Effect Mukuna ndenga zawana bakangi illégalement. Alors il faut comprendre bitumba eza pourquoi akenda ki kosimba muto ifa kangama. Effect Mukuna place eza place de Kanambe, place à bato ebele ya FCC. Alors comprenez que Chibola Mwasio ya Rosala Modi jusqu'à sa 4e génération. A Salimbe ba ya kokende kofanda na lisanga ya F Soso po bafanda ba créer loko ba kange avec Mukuna. Tozo soutenir avec le la pasteur na mouté, mais tozo soutenir le compagnon d'élite. Donc c'est le premier Congolais qui a osé. Il y a qu'à déposer plainte au Martin Fayoulou à Kokate. Oh ya Kokate. Martin Fayoulou allié ya Kabila ya Osakanate. Mais avec Aosa il a redéposé plainte. Il faut tout soutenir Moutabongo. Ma solo tobetaka na bakwen. Makamba bede kanani. Makamba bundudia kongonani. Makamba masaka tingi makamba masaka makobola. Effect Mukuna ndenga zawana bakangi illégalement. Alors il faut comprendre bitumba eza pourquoi akenda ki kosimba muto ifa kangama. Effect Mukuna place eza place de Kanambe, place à bato ebele ya FCC. Alors comprenez que Chibola Mwasio ya Rosala Modi jusqu'à sa 4e génération. A Salimbe ba ya kokende kofanda na lisanga ya F Soso po bafanda ba créer loko ba kange avec Mukuna. État de droit zako. État de droit za même ministre na biso ya UDPS bazaguna. Oh bazolumba de solo ya koyiba. Bako kanga bango. Yo wansi na melsa ba le kai. Bako kanga bango. Bango lo wa bako ma ministre. Bazela toyokaka moko dosi ngamo na wando ke funda moko mais toutefois nazo ebsaka batu bayebake Fayoulou na biloba loba nya ya koloba kuna na Sainte-Thérèse alobi ke 400 millions ebungi na o babengi na 100 jours nazo ke na justice ba convoquer aya kolakisa place mbongo Correcteur News TV awande correction ya ba news tout. Donc, Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Krachou. Voilà pourquoi nous sommes ici pour soutenir Papa Évêque, pour l'éveil patriotique. Pourquoi? Monter de toutes ces pièces. Plainte contre le président Gilles, c'est une provocation. Tu provoques le peuple congolais. Ça, c'est une provocation. Il faut arrêter avec ces histoires. Si vous continuez, bon, comment on a mis ça dans le Parlement? Nous sommes des collègues. Tu retournes dans les bélés, tu retournes Samutu Azate, Congo et Bissonioso, Balingi Basobangande, état de droit. Il y a des peuple congolais de partout, Bosali. Soyons mobilisés. Mutu Abangi Samutu, Congo et Bissonioso, Kabila et ses complices doivent être arrêtés. Pour le massacre, il y a comme un sapou, pour le bomba batou. Bisso, activiste, Baboma Baningala Bisso, Rossi Boukenza Koufa, Thérèse Kapangala, Isen Nganou, Arma Tungulu, Yango Tangitolo Baete, Soba continue Bongo, Tokolembate, Tokoto
tondaka katala lelo toye une justice équitable état de droit babangaki yango yomonosa musala nango papa évêque bakite complètement mami Chibola aza mwana moso azala wala mwana ngo ikasaji baza dana bachiba una bachibindi na bango bande kwa kasai balobaka malédiction na bango yango wana lelo peuple congolais nous sommes très mobilisés tous papa évêque a continuer musala na ya nzambe a continuer koteya tala bango ba pasteur ba panzani siko biso tokoloba nini totiki bango tokolemba te ba congolais nyonso soyons mobilisés lelo toke totika papa évêque na ndako toza na prison centrale ya Makala tokolemba te toyebi ba jeune bango plainte contre monsieur Kabila tokotika yango te Kabila faut akota awa na Makala pe bakolo vert ya fungule avec un de ces pays. Avant qu'un de ces pays faut plainte awa papa fait kazobi malobi tozo la musa plainte ya Kabila monsieur Kabila doit être arrêté donc yangwana baimbo kanyoso mutako bangisa mutazate Kongo ya biso nyoso biso tout ana sima ya état de droit tozo soutenir mokonza mboka yangwana bato wana bazobanga état de droit. Merci beaucoup bandeko. Na monde à parlement debout donc moi respect fait Salaka alors pour na motuna na yo na ngana lobake musala oyo ba combattre des pes basali yango wana tozo soutenir avec le la pasteur na nous mais tozo soutenir le compagnon d'élite donc c'est le premier congolais qui a osé il y a ko déposer plainte au Martin Fayulu la kokate oya kokate Martin Fayulu allié ya Kabila ya osakanate mais évêque a osé ya redéposer plainte il faut tout soutenir Mutabongo masolo tobetaka na bacoin makambo bede kanani makambo bundudia Kongo nani makambo masaka tingi makambo masaka makobola liwa ya Laurent Désiré mort ya Arma Tungulu ya Fidel Basana makambo ebele salami na mboko peuple congolais photo ye bango efeka ke ko déposer plainte bolobi to ko simba yete yango ngana na tuna motuna lelo Kabila héritier Congo ko le kabiso nyoso ou bien biso to ba congolais par matabisi alors Kabila congolais par originalité donc le kola initiateur ya idéologie abimi biso to sana et lobby to encore ko activer plainte contre M. Kabila na calcination ya ba combattant IDPS le 16 septembre 2016 mbala liboso na mona maya miso papa tiene ezotanga pona Kabila donc avant bakanga Gilles avant bakanga Kili pona outrage il faut bakanga nanu batu pona meurtre donc so bakangi batu wana biso bakangi biso on si longtemps ba okanga te il faut bakanga nanu bango po biso to continuer ko sa musala pona peuple congolais mais pasteur toto de la kokanga maya batu misu sous mes côtés dialogue que se préparer vous êtes d'accord avec le dialogue IDPS na lobby na yo IDPS akota dialogue amututé papa tient la bête la biso masola dialogue te pour preuve aboya dialogue a oya aye ko instruire makambu ya Senko baboyaka yango lelo bimiseli biso mokonza mboka donc pouvoir la biso za mamba dialogue te na Congo madame tosala 54 dialogue résultat fiasco donc ndenge tosawa toza na pouvoir légal makambo toza nango na janvier 2021 Fachi président Union africaine mbala liboso na histoire ya Congo bimisa président Union africaine deuxièmement il faut toyeba makambo Martin Lobai ke tokomi 90 millions d'habitants alandi idéologie a passé gili recensement peuple congolais sangi carte d'identité yo za no za nango te eyebani te so za marié to botate mais biso tole na ba carte ba mama biso nyoso na kati donc peuple congolais yo senga carte d'identité peuple congolais yo senga recensement toyeba ba kuya na ba vrai congolais toyebana donc ya combien des années en tout cas ndenge to ko banda toyebi mais na ndenge na yebeli mboka nanga muki a recensement ba 8 ans ouais, bah 8 ans. Merci beaucoup, merci pasteur. Merci. Parce que Nzambe lelo a aidé biso, Nzambe pa lali na ngamu na biso. Na yebi quand même bozolanda esengo ezali a ambiance. Parce que kobima lelo ya Pascal Mukuna, boyoki ba passer musu ba komi ko beta na ba mandomba. Papa bino pe bolandi nenge ba passer musu ba longoli bango lobi na kolungwa te. Toyebi musala ensemble azalaka exemplaire. Awa
tozoyebisa yo Martin Luther King alakaki biso alobi ete mokolo ya kobima yeba deja ezali kokangama ya Hippolyte Kazembe Kanambe mwana tonton Mutwale oyo tobengi chauffeur ya de awa nayebisi yo sombela bisakala réveil patriotique na minute oyo ezwi mosala parce que Martin Luther King oyo alakaki biso Pascal Mukuna ndenge alakaki biso tokomi komona yango na miso parce que tala exemple millions de centaines ya bakongolais oyo batondi awa bango nyonso azalaki na mitema ezalaki ya koyina mpo na likambo ya mwana mwasi oyo Mami Chibola comme exemple tomoni même na bajournaliste mosusu bakomi kodéfendre Mami Chibola même na batélévision ezosala biso soni plupart aussi soki le toke le plus loin Mami Chibola azali mwasi yo baviole plus de 4 fois nani moto afilmaki yo Mami Chibola elakisi ete ezalaki na bakabali ya bandeko na biso ya FCC lokola Nzambe alalaka na ngambu na biso ayoki kolela na biso bana nyonso ya République démocratique du Congo parce que Pascal Mukuna ayambolaki masolo oyo ya Kabila oyo asalaki bakabali na ye contre ya koboma bakongolais pe contre ya koboma bamassacre ya kamona sapu contre oyo tobengi basociété ya l'État bazoforme oyo tobengi basociété na bango parallèle awa na ndenge adevoilaki bango bakendaki le plus loin baya balever oyo tobengi cordon président J balever passé Guli parce que baluka biso tina bandaku na biso lelo kolo Nzambe ayede biso lelo Martin Luther King le tozobima na ye pas de caméléon tokoyembela ye loyembo comme Jésus-Christ de Nazareth voisin de nani fo ozala clair biso tozalaka tolobaka ete soko moni ngokibelela te papa Kamere tolobi boye papa Kamere azali papa oyo ya biso mais tokamwaki basalelaki mpe prière po ete abima mais tokamwe basalele prière na kati église mais toyo komona oyo tobengaka maître avocat ya Messenger Man aleki na télévision lobi ete bango bazokeka 3% ya part est-ce que biso mtolobi mais ye babondelaki mpo na ye parce que toyebi Nzambe azalaka Nzambe ya mawa mais basambeli mpo na yo balibere yo mais pourquoi mutu na ngambo aye kobima ete bango bazwaki 3% ya pamba elakisi ete il fallait bakende susu bavérifier badossier bien lelo soki mokonzi ya mboka amoni quand même aplaide mpo na ndeko na biso Kamere ndenge Kamere animaki ete bambongo oyo tobengi ya bamaison préfabriqué na bamaison oyo tobengi ya baso de mouton mpo na kobimisa yango soki aza innocent justice na biso ekopesa toujours raison. Merci président Gilles toyebi ke badossier leki ebele na nkombo na yo babi ete yo komotelembela bango makambo mabe epi fo baluka baenlèvement baattaque bamenace contre bino bato boza kolobela peuple na bino lelo oyo epi boza koluka bolamu ya peuple congolais lelo esengo nano eza ya paster azobima avant tokota makambo mosusu pasola nano bazotala. Ok, merci beaucoup. Ngai naza na esengo ya trop parce que Martin Luther King azobima aza prophète ya baprophète tokomema ye na tipo yawa tina limete aokende pa papa Mukishi le grand visionnaire soki tolongo epa papa Mukishi toye na ye tina aseka tokosambela eza esengo ya trop awa nalobi na korépondre Mabunda afinga Félix inconscient. Félix c'est une institution. Alors nasengi ke azwa plainte wana akende nango na oya po avocat wana yer bafinga Félix avocat wana azalaki wapi ke aza inconscient mama oyebi inconscient eza nini aza psychique aza trouble mental yo fingi une institution alors nazo mettre en garde nde na avocat wana tokokanga ye nakobanga mutu te nga nakobanga nde Nzambe na nga likolo malgré ba menace na bango nalobi ke balongola ngai militaire parlementaire parce que naza parlement lokola bango parlementaire balongola ngai militaire nde bazwa ngai soki balongoli ngai militaire te nakokende te ata bachar de combat eye parce que nazali na peuple congolais aza plus que bombe atomique. Merci beaucoup. biso nyonso toza na congé congé parlementaire ekosila nasengi balongola ngai militaire comme ça bazwa ngai. Merci beaucoup président Gilles, merci. Songo moka kosakana te parce que jour bakanga avec Pascal Mukulu abenganga bipacho nazokota na libulu mais libulu nazokota bango bakokima bakende CPI tanga maloba nazoloba naya kotala papa yakotaki na prison papa lobi nanga yebisa
peuple congolais tout to soutenir Fachi, to soutenir combat où il y avait patriotique. Yango biso to soutenir yango na président Gilles, na président Guili, na prophète Louis. To la lité au bengami to la lité zo loba. Balinge ba lever biso. Balinge ba sala biso mabe. Pour le makambo avec Moukoun. Voilà, par là on peut dire que l'état des droits existe par rapport à la libération avec Pascal Moukoun. Mais état des droits de sala kitoko. Voilà. État des droits de sala bien. Voilà. Bon on a quitté que non, Mami Chibol a composé ba kena justice avec Moukoun à côté. Mais justice de Sali Moussala moi que Moukoun est innocent. Voilà. Mais va dégager. Voilà. Merci beaucoup Patrick Refi. Là je prends directement le prophète. Parce que tu l'as dit procédure normale. Procédure normale avec les preuves. Oui. Avec des preuves tangibles. À genoux. Yoka. Ba genou te. Ya Tibola batuni est clair. Tibola batuni est clair que nani herbe ozaki bino mibale. Nani a filmaki bino. Nani a filmaki. Tibola yebiete. Merci. Mbote maman journaliste. Mais oui, eza esengwa trop, esengwa somo. Puisque tobandaki koyebisa batu, effect Mukuna ndenga zawana bakangi illégalement. Alors il faut comprendre, bitumba o eza pourquoi akendaki kosimba muto ifa kangama. Effect Mukuna place aza eza place de Akanambe, place à batu ebele ya FCC. Alors comprenez que Chibola moisio ya Rosala Modi jusqu'à sa 4e génération. A Salimbe ba ya kokende kofanda na lisanga ya F Soso po bafanda ba créer loko ba kange avec Mukuna. Et voilà aujourd'hui, à notre grande surprise, procès wana batali que vu que moi na moi sine mutoyen nango, tous même ba magistrat, ba avocat, ba procureur, ata basi bazala wana ba kata dossier. Mais l'air ba maman ba ye somo, soni, batuni Chibola, mamu Chibola yo ndengo zaboye. Ba violé combien de fois? 4 fois. Sikoyo mama na ngai ata yo moko ata na miso ya otobengi soki procureur soki pêcheur yo ba violé yo 4 fois. Première fois ozalaki ka koya, deuxième fois oye, troisième fois oye et la 4e fois oye. Wana to comprendre eza viol te elle a ki libala. Alors elle allait kotika makambo wana kokene na la procédure normale. Soki avec Mukuna lukele lupango fandisa ye puisque ndenge za wana ba sambwisaki otobengi musala nzambe. Tomoni avec Mukuna image ba publiaki yango na kati ya mutuka. Yaya ata yo moko vraiment awa na bumbo ba hotel ezati na 2000 francs. Avec Mukuna kozanga moya kati sata awa koya na kati ya bumbo. Donc ezalaki ba montage ba kabale. Et lelo à notre grande surprise Zamba Likolo oya sungi biso na dossier puisque ezalaki dossier ya molili. So bino bo sala ba interview bo sala bo expliquer ba tout que likambo ezalaki likambo molili. Esengi ete lumière ya Nzambe ya puisque là où il y a la lumière, les ténèbres ne peuvent pas régner. Il y a un moni lelo toya wana prison centrale ya Makala kozwa avec Mukuna kokeneneti inde na temple ya Salomon tolongwe kuna le toke tokisande priya na ACK. Alors il faut bokeba Joseph Flair abimaki na prison, abimaki pambate, abimaki premier ministre. Alors je vous préviens, nazo ko lancer message pas batuno surtout bokeba avec Mukuna ndenga zawana yelera akobima ba ministère mususu ezali ba institution mususu ezali Zambe lelo akosa lelo mususu ba PCS seni ba PCS ministère tel donc il faut botala etazana souci ya mboka. Alors il faut comprendre avec Mukuna rotira otobengi bitumba avec patriotique jusqu'à ce que to remona Kanambe bien craquant na maboko nde to koloba ete bitumba wana sili soki abimi donc na yebisa force matinde énergie mati a tira bitumba te jusqu'à ce que tous les bâtiments surtout wana ya F Soso nde bazonga na kati ya Makala. Et puis il faut comprendre que Selemba est commis la meilleure de donc il y a ba commune surtout.
bino nyonso tu bomoni bato ebele bakota wa badoli makambu banani bafeka banani tout ça bamasaho gombe na gombe lelo akomi selembao na selembao kakawa Henri Magie baloba donc selembao donc ekomi meilleure communauté ya na kati ya mboka na biso en tout cas na yebisa bino avec mukuna kobima na ye makambo ya kitoko ezali na basike sentiment na biso eza ya sika akoteka lupangu na ye na kati ya selembao yeba sikoyo akotekela nani na suki wana ezali donc yo tobengi lisese na yebi te soki mutu na mosusu ezali ndenge biso toyeya na prison ya makala mpo toya koyamba papa évêque ezaka eloko moko na ye naloba onésime alobaki ke soki évêque mukuna abimi na prison ye akopasola bible yango mpe biso tozoloba lelo soki onésime apasoli bible te biso tokokende kozwa ye na ndako na ye akozala lisu paster te eloko kaka ngai nabakisa yango wana lelo mokolo bayebake nyonso oyo bakizai paster mukuna ezalaki mensonge eyalaki planification mpona koarrete munoko oyo eyaki ya kolamusa peuple mukuna lokola abimi seke tozokontinue tozoredemare combat contre mutu oyo ya Kingakati oyo amemela biso malheur na misère yango nde nazoyebisa na bakongolais COP eza na Kingakati dans quelques jours. Voilà. Il faut tokota Kingakati. Non. Excusez. Peuple okota Kingakati. Kabila za na armée. Tomoni mingi mingi kama généraux Kabila c'est attaque au président Félix Salimwa commissaire ba généraux monsieur le président Félix Tshisekedi président Tshisekedi commandant suprême bilobelo yozolo baba généraux babundage wapi peuple ndebo Mamadou peuple ndenga zawana azao babengi aleki même armée États-Unis na puissance. Toko marché si Kingakati wana. Pe ici jamais mutu mona mboka kokanga betandie belé bongo ye moko. Kabila lokola yaka na mboko asana ndaku te aluka ndaku atana na kanluka abando futela. Le problème est ça. Na moment tozolo babo excusez je parle batu ba Hollande. Na moment tozolo babo mukuna lokola bimi mukuna lokola bimi bato Kabila bo se prépare tozo banda lisusu procès yo magistrat ba funda na 4e mairie Kabila soko za na besoin ya mbongo essence ya carburant pour que ndo tikele convocation to cotiser yo soki boka kotikela Kabila convocation la Kingakati te boye bake biso na bino tokoyokana te wana epsa si mutu ya solo wa memaki avec Pascal Mukuna na justice ezalaki Mami Tibola mais donc comment vous allez attaquer toujours le président Mami Tibola zaka mami wata de moi Kingakati batindaki ye merci Mami Tibola aluka cop nsusu akote fata mbongo na finka akoteka ta ndunda atika kosala kopi ya koya kokosela batu oyo babengi kokosela batu ke baviole dans na minute mpe nazoyebisa na paster mukuna soko koyamba mwana mwasi na kati ya biro na portif ezala polele mpo bakoya kokosela osu makambo systeme ekomi soki mama to mwana mwasi aye komona paster mukuna biro polele problème eza boye kobima zobima na komona tant que compagnon ya lutte éveil patriotique tozo sala eloko mona palais du peuple to sala eloko mona stade de martyr mamambo wana badéclaration biso tolobi na martyr mukuna koteya peuple éveil patriotique na martyr mukuna arote ya peuple éveil patriotique parce que bato ya FCC bayebake tokolandela bango tina suka convocation
Kabila il va répondre na makambo ya sala yango nde soki mami tika kosala bakope misusu ebomisaka tika kosala bakope d'abord mpe nde toza we tolati mpe kaleso ya bibende kadena eza epa nzambe donc makambo wana ya koselaka bato oyo tobona biso yango tokolandela makambo kabila tokotika te nde toza boye biso tolota kabila ka chaque jour coalition na biso tolinga yango te eza ya angelu na demon estce makambo ezosi makambo atoboya yango te coalition wana omoni biso tolinga ezosimba te tolingi yango te président alongola oyo babengi ilukamba anome formateur ya sika akozwa majorité coalition wana ezolia biso ta ebongo premier ministre aju wana yokanisi ana problème attention akende retraite babingako wana baasine babolikango bagize donc ilukambana wana eza bacharge bamemeli patiti état de droit ezako état de droit eza me baministre na biso ya UDPS oyo baza kuna oyo bazolumba de solo ya koyiba bakokanga bango yo kasi namelisa bango lekai bakokanga bango lokwa bakoma baministre bazela toyokaka moko dosi nga moko na bandoko efunda moko mais toutefois nazoyebisaka bato bayeba ke Fayulu na bilobaloba ne aya koloba kuna na Sainte-Thérèse alobi ke 400 millions ebungi na oyo babengi na 100 jours nazoke na justice baconvoke aya kolakisa place mbongo yango lokola ya pesi chiffre ya 400 millions il faut ya kolakisa ona toboyi politique ya bilobaloba ngande na okefunde mpo mbongo wana ebetisinga mutu etenga bensombi dialogue wana oyo bazoloba wana na ndimi dialogue ezala kaka ya makambo etali réforme aseni 1.3 pas question ya dialogue ya okabola baposte soki bameki koloba dialogue ya okabola baposte nga mpe baopesanga poste banalobi lelo toyena mpona mama muku na memanga recensement tokokendaka baélection te ta barwanda ya kovote ngulu ya soudanais ya kovote mbala oyo tokokende recensement l'unique pays na monde oyo peuple azanga carte d'identité ezaka mboko pourquoi tocontinue bongo recensement tokobandango na 2022 na mois de juillet tolingi nde tosala nettoyage triage porte par porte tokoya na ndako mowe moto abimaki fo tozonga susu ekozwa biso ti 2030 ozomona te eza faute ya faci te mosala nde eza monene le tosa recensement la ti 2030 le président de la République reste en fonction jusqu'à
l'air bango oyebi ke bamatisela yango bapano Kabila reste en fonction jusqu'à l'aile et alai so tolobi ke Kabila dégage balakisi biso article 7 so tolobi ke Kabila dégage biso mpe tokomi Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou.